Biloko mine oyo nakotanga awa ezangaka te na kati ya communauté congolaise, peu importe mboka. Soki nakosi, yoka mpe yebisa ngai soki biloko mine nakotanga awa ezali te na communauté congolaise na mboka oyo ozali. Ngai nabandi biloko wana ezali très caractéristique ya communauté na biso na bamboka nyonso tozali na à l'étranger, mais esengeli tobâtir à partir de là, tomema variété. Biso na biso na diaspora, tosolola bosolo lelo, lobi soki tobongoli, Kongo na biso ekobonga o, Kongo na biso ekobonga o, Kongo na biso ekobonga o. Bienvenue sur Biso na biso na diaspora. Biso na biso na diaspora ezali podcast esalami na ndeko na bino Jean Ndinsil kowuta bongo Canada. Posa na ngai ezali komema ba idées po tokoka kobâtir diaspora moko oyo mentalité ekemba, mentalité echangea, mentalité ezwa autoroute ya développement po ete lobi lobi Congo na biso ebonga. Lisolo ya lelo, nalingi koréveiller conscience na biso na belema oyo namoni ezali kocaractériser communauté congolaise na bamboka nyonso ya bapaya. Souci na ngai ezali tomema variété, tobakisa likolo ya oyo tosala, oyo toza nango belema caractéristique ya communauté na biso. Tolandaka kaka eloko wana te, tokopiaka kaka eloko wana te, tozongelaka kaka eloko wana te, mais tomema mpe tomema variété, tomema makambo mosusu oyo ekokóma mpe caractéristique ya communauté congolaise, parce que eza kofungola biso bongo. Biloko mine oyo namoni na kati ya communauté congolaise, esika nyonso mwa regroupement bacongolais ezali, mwa ligablo ya bacongolais il faut ezala. C'est bien parce que tolingi tolia biloko na biso ya mboka. Surtout ngai, mokolo liboso nakomai na Canada, moko ya bandeko tozalaki na ye, natuni: "Mon cher, est ce que awa boliaka fufu?" Abi: "Ah, mais bien sûr, bien sûr, fufu eliamaka nango, mais ya semoule." Amemi nga na ndako na ye, aprésenter nga mozebule. Namona mpe nabi e mozebule, donc plaisir. Mais basala yango na fufu ya manyoko te nde na mesana na Congo, fufu ya masangu te nde na mesana na Congo. Nabi tomeka yango nano, soki epesa poids kaka ndenge mobakilo apesaka, toleki. Nabeta yango mpenza bien na pondu. Ah, ça passe, hein. Lelo nakomona nga champion, champion osakana te na semudo, nabosana na gwa manyoko. Voilà, donc c'est bien, c'est bien tozala nango eloko kolia. Mais mabe eza nde omona moninga abandi ligablo, ebandi ofonctionner bien. Ndeko mosusu: "Ah, nga mpe naza na boule, na me lancer dans les affaires." Ale ye mpe ale ake kofunga mwa ligablo na ye, non pas non, non loin de là, bako mibale. Lobi loyoka mosusu mpe: "Ah, nga mpe namoni na me lancer kaka dans les affaires." Ye mpe lisusu afungoli mwa boutique na ye. Et des fois on regarde même pas population ya communauté versus nombre ya baligablo. Est-ce que vraiment chacun peut trouver son compte? Alors namona esprit ya bilandalanda nde esalaka ke biloko wana eza kose répéter, ligablo na ligablo, ligablo na ligablo, o ligablo na ligablo, ligablo na ligablo. On voit pas autre chose, on veut faire exactement o moninga asali parce que ezosimba, même si on n'a pas de compétences na domaine wana. Et parce que toza na mwa fond moko boye, peut-être fallait kos'associer na ye moningo asi abeselançaki, tomema yango su na niveau ya likolo. Et c'est là, là où je déplore bamagablo yango, yango nabengi yango ligablo, parce que ligablo na vocabulaire wana, ligablo na ndenge na biso ya Congo eza kamwa eloko mwa moke, kamwa kiosque. Eza magasin te, eza épicerie te. C'est vraiment connotation wana ligablo. Et on voit ça, omona moto azwi kaka mwa quelques mètres là, ah, azoteka biloko, bokota boso boza 5 déjà, bandi kokóma encombrant. Oyo mosusu akende kobanda, ole asala mieux, ye asali, on dirait kaka copie conforme. Et deux trois ligablo kaka ndenge moko, parce que totosalaka lokola ye asalaki. Wana kitoko te. Eloko ya mibale oyo eza kose répéter na kati ya communauté na biso, quasiment na bamboka ebele, salon de coiffure ezangaka te. Mabe te, faut tozala bien coiffé. Na basi na mibali eza bien, faut tozala nango. Sikoyo mabe ezali nde moninga afungoli salon de coiffure, ezokende bien, oye kokatisa suki to mpe kokangisa suki, deux, trois fois ozomona bamouvement, obi: "Ah, ye namoni mpe namona clair, hein? Allez, yo mpe na omilandisi salon de coiffure." Ozwi kaka mwa chambre moko na balabala moko na kopa, allez, salon de coiffure. Osali rien de mieux que oyo moninga asalaki. Ose lancé kaka, des fois encore là comme copie conforme. Okoti, omona basali 2, 3, 4 salon ya communauté, mais ozomona mpenza te improvement nde balobaka na anglais. Et y a pas, on dirait kaka ya cointar kaka na coin kuna na bamboka na biso. Bastandard ya mboka ya bamboka poto tozali nango eza te. Nalobaka na émission mosusu ya podcast oyo ke c'est pas parce que ozoservir Bacongolais qu'il ne faut pas otia service na yo na niveau ya baservice na mboka bozali. Moto aki akosala salon de coiffure na ye, et le pire encore dans ça, c'est que komona ndeko ake kos'associer na moninga oyo abandaki salon de coiffure, baza kotravailler en équipe. Nzoka nde ye na mutu ne déjà aza na aza objectif na aza yiba mwa mayele moko boye, atala ndenge aza kosala. Ale lobi na ntongo bozozeli aya, aye na ye te, abandi kobenga bato bakataka na salon de coiffure oyo: "Ah, nga nafungoli bord na nga, nga nafungoli bord na ngai." E afungoli bord na, abandi kobenga baclient, amikoti na conflit na ndeko oyo babandani mosala. Basalaka ndenge wana te. Moi, je suis d'accord que tokende koapprendre na bandeko oyo babandi mosala, mais façon ya kokabwana na bango ifo ezala mpenza na ndenge ke nous apportons plus na kati ya communauté et non pas tocréer division na kati ya communauté. Okei na salon de coiffure no, place omesana, coiffeur tel aza susu te. Oh non, ye afungoli mpe bord na ye, afungola mwa ligablo na ye kuna ya salon de coiffure, ebanda akoma kuna, abeta bengabenga bato, akei ake sikoyo abandi kofinga oyo place awuta mpo ajustifie pourquoi ye alongwaka, alors qu'en réalité ce n'est pas qu'azalaki na conflit. Ye mo akɔtaka mpena na idée ke ake koyiba mayele mpo akima, mais sikoyo faut adénigrer okuna parce que alingi azwa bato wana nyonso balanda ye. Ça, ce n'est pas construire la communauté. E na kosenga na biso communauté congolaise na diaspora, soki tokoki koyokana, soki tomoni makambo ya boye na kati ya communauté, motu amemi esprit wana, ye nde toboyiko te, parce que azomema dia division na kati na biso. Zwa expérience na yo, senga lipamboli epa ndeko no, bokabwana ndenge ya bien. Peut-être même kutu bokoki kosala partenariat. Ndeko, ngai naza na côté ya sud, côté ya nord kwa nazomona eza vide. Plutôt tona mwa bato, bandeko ya communauté ole balongwaka nord bayaka sud. Pourquoi pas toyokana, tianga poa, nga nazala na côté ya nord, naservi bato ya nord, yo servi bato ya sud, mais toyokanaka na biso et communauté mpe bayebi ke nous sommes ensemble, même si eza entité moko te, mais au moins tozali komimona te lokola baconcurrent. C'est juste toza na souci ya koservir communauté. Toréaliser que soki toza mibale, tokoservir communauté malamu mpe toyokanaka na biso. Oyo ase retrouve na sud, so alingi akata suki ne na sud, akati suki ne na sud. Oyo ase retrouve na nord, mais ya kozala sikoyo banda kobenga bato, bandi kofinga ndeko koto owutelaki, comme ça bato nyonso balongwa kuna bayepa na yo. E mentalité tomona bamusicien ba et j'ai l'impression ke na Congo bamusicien vraiment baza na influence ya kosakana te na bamœurs ya Bacongolais, parce que komona biloko wana eza koinfluence bapoliticien, eza koinfluence bacouple, eza koinfluence baéglise. Salon de coiffure mpo moninga asalaki, ye mpe asali, ce qui n'est pas mauvais, mais asali mieux te e abandi koluka kodéstabiliser epai awuti mpo bato nyonso balanda ye. Wana eza malamu te na kati ya communauté. Eloko ya misato oyo ezali kocaractériser communauté congolaise ya diaspora: ekala. Ekala, soki oyebi vocabulaire na te, ekala, ekala ezali en d'autres termes nganda, olingi na français bar. Congolais faut azala mpasi so communauté congolaise ezali mwa coin moko bo bakenda komela molangi, ezangaka te. Wana bisika na ngai na fréquentaka te, naza momeli masanga te, mais ça fait partie ya communauté na ngai. J'observe, je vois ça. Kote banganda, nayebi te na kati mpende ezali ndenge nini, lokola na fréquenta yango te, mais on retrouve encore cet esprit ya ke puisque moninga alansaki nganda, ezofonctionne, anga mpe natia lokolo kote yango. Même si eza expertise na yo te, nga mpe natya lokolo na kati na yango, et après okokendana boboni kocréer baconflit na kati ya communauté moko. Malamu te. Bongo ya suka ya mine oyo ezangaka te na communauté congolaise wana, avant naloba ngo, pose nanu, tia nanu pause, koyoka, kata nanu, stoppe nanu koyoka nga, kende na commentaire. Comment na d'après yo, quatrième élément caractéristique ya communauté congolaise ezangaka te, place mwa likita ya bacongolais, eloko wana ezala ezangaka te, quatrième eza nini? Koma nanu bongo ya kozonga, to continue. Ya mine, eloko ya mine oyo ezangaka te na communauté congolaise, oyoka, yokanisi nini? Roulement de tambour. Eloko ya mine oyo ezangaka te na kati ya communauté congolaise ezali église. Te, Congolais mpenza atambolaka na arche na ye. Élément caractéristique ya communauté congolaise. Donc soki toso bandi koformer mwa, comment dirais-je, tobandi okoma mwa ebele na esika moko boye, toza na besoin ya ligablo na biso, toza na besoin ya salon de coiffure na biso, toza na besoin ya mwa ekala. Bon, nkolo tokotika ye te, mwa église na biso mpe il faut ezala wana. Okokisi mpenza. Do omobeke no communauté congolaise ezali établi na secteur oyo eza malamu. Mais mabe kaka, baeglise wana à peine ekobanda, ekomi lisusu source ya division na kati ya communauté. Deux pasteurs bakosala mosala na bango bien bien bien, papa papa, lelo bazo oyo atei, oyo batei, pesa bango une année, pesa bango 6 mois, okoyoka ah, conflit moko abimi wana, o ake kofungola ye église. Olia akende komibandela na ye, ateyaka bato ya zero, ayena koluka bandimi epai ya bapagano bazali. Zwa telefone, banda kobenga bandimi na église place oyo bazalaki bango nyonso kosambela, banda kopwata pasteur oyo mosusu. Mpo na nini? Mpo alingi ndenge ye abimi wana, bandimi mpe kuna basala nini? Balanda ye, bakende kobanda église. E Congolais mpe lokola azalaka na naïveté lokola soso to mpe libata na bana na ye na nsima, tekete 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 tekete. Que de famille tozala koyokana malamu, tokabwana, non pas parce que biso nga na famille oyo tozwani problème, mais parce que baoyo bakei kote kuna, baoyo batikali kote boye, froideur ekoti. Soni mingi makambo lokola oyo na kati ya communauté. Nga mpenza na perda bandeko ebele oyo bato na ngai, oyo bato na ngai aza kolinga kozala na bango. Omona bobenganaka susu te. Mosusu okobenga ye, okotika bamessage na répondeur, arépondako te, okotexte, arépondako te. Boswana na bino te, mais le fait kaka ye aza na église mosusu, oyo na église mosusu, esili, communauté tokabwani. Voilà quatre éléments caractéristiques ya communauté congolaise oyo bien fait nango ezali, mal fait nango mpe ezali ndenge nauti koénumérer wana. Sikoyo lelo, souci na nga mpenza ezali nini? Ezali ke au lieu totikalaka kaka na biloko minei wana to mpe mitano, peut-être bokobakisa mosusu, eh? Au lieu tozala kaka oyo soki asali yo olingi osala kaka wana, pourquoi ne pas kofungola bongo, tomema biloko mosusu na kati ya communauté, tomema variété na kati ya communauté, tozala na diversité ya baactivité, ba diversité ya baentreprise, ya babusiness, au lieu toujours de chercher de faire exactement comme moninga asalaki et commencer à créer zizanie mpo ozwa ye mwa ndambo ya clientèle fidèle wana. Ah, epai na ye kuna, soki okoti boutique ne ezalaka solo ya kwanga, bato baye epai na yo, mais baye epai na yo, bakuti suka na solo ya kibolangi nseki. Osali mie te, mais okaboli bato. Nakanisi na bamboka tovandi, bandeko na ngai, soki tobimi na esprit ya cocon, nalobela likambo oyo na émission mosusu, tokomona baopportunité libanda na biso, tokoki komema variété. Wana souci nazali na yango na kati ya émission oyo, tosala plus que ça. Alors ndeko, yo moto ozokanga na mboka, ovandi na kati ya communauté congolaise, à part biloko mine commenter bino kuna, biloko nini mosusu bozali, variété nini bozali na yango, ezotambola ndenge nini, babienfait nango na kati ya communauté ezali nini? Comme ça boinspire mpe bandeko mosusu oyo biloko wana ezali te na kati ya communauté. Bopesa na baidées, hein, topesa na baidées makambo nini bomona na bacommunauté mosusu mais epa na biso ezali te et que nous, nous gagnerons à avoir ça aussi. Et des fois, ce n'est pas parce que tozangi bacompétence wana, c'est tout simplement parce que toza na culture ya bilandalanda. Tolingi tosalaka lokola bango parce que yango nde ezorenge mikutu. Tozalaka na difficulté ya kozwa risque ya kozala original, ya kobanda eloko. Tozalaka na difficulté wana, ozobanga peut-être ekweya, ozobanga pe non. Et pourtant, tout ce que nous voyons comme variété na bacommunauté mosusu esengaka mokolo mo motu moko azwaka risque. Alors ndeko, so oza na makanisi mosusu ya biloko momona nanu esalama te na kati ya communauté, meka yango nanu, meka yango nanu, totala. Ngai mo mpe naza na mwa baidées mosusu, nazomûrir yango nanu parce que il faut to tolongwa kaka na même secteur yango kaka, yango eserepetaka kaka. Toboti bana ba, na kati wana, bakoli na kati wana, bamona kaka na kati wana, bango mpe bazongi kaka na kati wana. Non, il y a beaucoup d'autres choses tokoki komema na kati ya communauté. Donc tomema variété na kati ya communauté. Nyonso wana ezowuta na mutu. Soki bongo ekomi kosala na ndenge esengeli, tokozala na variété parce que naza na elikya ke chaque bongo ya mutu eza na biloko moko particulier, eza na biloko moko particulier bino evanda na kati mais ebimaka te parce que y a beaucoup de barrières, entre autres likambo ya esprit ya cocon nalobela, entre autres likambo ya pire, pire na ngai, pire nango pasaka temps na mutu moko boye eh, abarako na masolo kaka autour de ozomona biloko te. Mentalité yake, ah, lokola ye esimbi, donc nga mpe so nalandi ndenge kosimba moyen. Sikoyo opermettre mutu na yo ebimisela yo l'original ezali te. Toyeba kotala na bacommunauté mosusu nzinganzinga na biso, tomema ya sika na kati ya communauté congolaise afin que tozalaka kaka te na ces quatre choses que je viens d'énumérer. Soki bongo na yo ebongani, ya nga mpe ebongani, tomemi biloko ya sika, ata ndele ya sika mpe kokota na kati ya Congo. Biso na biso na diaspora, tosolola bosolo lelo, lobi soki tobongwani, Kongo na biso ekobonga o, Kongo na biso ekobonga o, Kongo na biso ekobonga o. C'était Jean Dintil kowuta Canada. Commente mpe kabola yango na kati ya communauté.